tikeli yo keba na muto zo comprendre yo facilement peut-être bien ko memela une compréhension boyo ka suite kaka muto a comprendre kinga lobi na nga nanu amona te na kota na ndako wana bitumbe bandi soki nazalaki na nzambe tende na bimi na bana na nga tende to déménager nde na bimi na bana te papa wana maloba oyo nga na lobelaka ye liboso mukolo oyo nakosaka ye ya liboso nazoloba vérité naza devant l'écran devant caméra nini direct oyo nazoloba eza maloba soki nazokosa nzambe aza likolo ekotika nzambe aza témoin na témoignage nazopesa maloba wana ekanga ngai ti lelo oyo toza na tribunal na papa wana lobi le jour qu'il est rentré dans ma maison akosaki nga lobaki na nga aza na bana mibale oyo kezalaki na bana 4 tangu papa na linga bando jige nga kanga na maloba nga na seka intervention nzambe na lobi ya solo na reconnaître que na kotaka na lokuta premier jour na kutana kana yo bible zo balanga mais faut la peine une chose que ce commencement je me suis repenti de mes péchés papa na zongaka na lobaka solo andimaka nga na busolo soki solo na ngai o na ndimaki pe azo kondane nga na makambo na lobaki avant et que na tsalaki na sukate soki bitumbe ye nzamba ko bundela nga po nzamba yebi ke na ona zoloba na salaki yango na yaki na kotaki na ndako nete na signé contrat le 15 le 16 na yaki kozongisa ba document na memelaki ba clé na ye alobi na nga ke na lokola penda ko eza munene na ndimi yo na yango mais lelo oyo 3 ans et demi après papa wana lelo oyo na bimi na ndako ne bitumba alobi na ngai ndako bebisi ba ko bebisa mususu ta mutazo ba no ko bebisi ndako bebisa mususu eza na nzoto te spirituel ko bebisa mususu na bebisa ngo spirituel o nzamba loni te ozala déraciné o nzamba loni te lo e vanda place ngana e poani ezala déraciné makamuna yo soki eza yanga te pourquoi na prendre part na makambo ya mabe ya yo non mutu na mutu amema fardo na ye soki eza na ndeko na nga moko nzambe asali alliance moko boye oyo ke ye aza ko se réjouir na yango oyo ke lobi ya kokufa bozwi wana kozala ya bana na ye bongo ngai nzambe kaka na muke nazoluka ya pasi mutu moko baya kolela nga mwana na nga po ke ye asalaki alliance na ye po alliance na ye wana ekanga nga mais non papa nzambe mutu na mutu ameme kuluzu na ye alliance wana eganga likola baliance onga nasali na yo nzambe peu importe faiblesse ya alliance onga naza nango na yo nzambe lokola nga nazo reconnaître que il n'y a point de condamnation pour tous ceux qui sont à Christ lokola nazo reconnaître que Dieu il est le Dieu de la lumière lokola nazo reconnaître que nzambe est défenseur des innocents nzamba ba innocent telema bundela nga bitumba oyo euta na famille ya papa na famille mama peu importe pisike ko uta à condition que na kuta na mabe wana soki na kuta ni nango te nzambe non eza ya ngate eza ya ye na bana na ye bakwela bulu na bango moko mutu akofuta mutu te mutu akufela mutu eza nzambe mutu akufela mutu eza nzambe biso tokopeye baprix mpo na bato te biso tu tozotambola yo tozokanda toza délivre te toza lokola paralystique oyo ya Bethesda tozoluka ti lelo mutu na kobwaka biso na kati na mai sikolo kwa toza pe na bato kobwaka biso na kati ya bamai te il faut tobenga nzambe loboko na ye ya nguya ebimisa biso na mabe aloba na biso prends ton lit et marche aloba na biso prends ton lit et marche totambola po toana mutu te po tonga na ozela ke frère tel frère sœur tel abwaka nga na mai mutu aza te mutu wana bazoluka ye pe babwake na mai bafamille bakangi biso oui bafandisa biso na bandako na bango bafutela biso baklasse batangisa biso mais otangisi nga na mbongo na oyo ya mabe okangi mayele nango osalinga eloko te osalinga eloko te obominga ofandisi nga na ndako na yo okangi vi nango osalinga eloko te le Dieu de la délivrance nzambe loboko na yo kota bisika ya bato kota kati ebimisa biso na baprison ebimisa biso na bandako ya mabe pour que tozala libre tosalelo na liberté tokoki kozala ferme ti bavi na biso to bandobundaka kaka na eloko moko non non tozala makambo ebele fo tosenga nzambe okangi koto yo ozomultiplie baalliance lokola ye azomultiplie baalliance soki ye atelemisi papa na ye ya molili yo mpe telemisa nzambe na yo koloba teke nzambe nga naza dine te kaka na moke alobi ke à tous ceux qui l'ont réussi bao baza kokwara na il les a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu
na ba oyo ba recevoir apesa bango pouvoir ya kokoma bana na Nzambe. Lokola tozo croire que Jésus-Christ est Seigneur, Nzamba kosala. Pour lobi il s'est révélé aux autres, il s'est caché aux autres. Ami bimi c'est pas batu misusu, ami bombi et pas batu misusu. Yo mutozo croire pas Nzambe. Ondima Nzamba zana bomoi. Même ceux qui ont rumela. Même ceux qui ont rumela. Abakouk. Et Koko Kisama. Kota la ba jugement ya batute. Muto ya yebi relation mutu na Nzambe zaka Nzambe na mutu. Mutu moko te ayebi relation na yo na Nzambe soki ye moko Nzambe te. Biso tout oza basumuki. Reconnaîtaka mabeno liboso ya batute me na boso ya Nzambe. Liboso ya Nzambe komi bomaka te bimisaka ba abomination nyonso osala. Loba Nzambe na bimisi na yiba mibala batu na boma na vivre biso tout lelo otozolo ba homosexualité za mabe. Na tangu ya bokala na biso to vivaka na kati na ba Karine. Eza pe na ebele parmi nous basala ba ja tata na mama. Baja tata na maman ce n'est pas baja ba lesbienne. Lelo auto komita et komi tabou parce que to yebi Nzambe. Est-ce qu'on se repentara nango liboso Nzambe? Est-ce que ça la repentance na yango peut-être lelo ke loko les eloko les kakala olobi ke za bosama loko alisi na tika Nzamba bosana mais non. Yo ndo tika Nzamba bosana yango te. Sengela ngo bolibi suppose ko yebeke o kometaka actuel. To le kana baja ba Karine batata na maman. Biso ntango nazolo ba mikolo to yebi et manager tata na maman baja ba Karine na Congo bato bakenda na 21 comme susu tozo beta lisolo ngo na sauna ki ser moka zolo bananga alobi na 21 ati lelo na bango na internet ba leo sa baja tata na et baja ba ki carinage ce n'était pas ça yango na de auto bimisa ko komi ba makambu ya ba lesbienne parce que na ki carine ezaki pe na bato bazaki ko ba misusu bakenda na mpe musika ba simba na basi mibali na mibali. Donc tu es tia combo parce que tozaki bana mike totaki combo likolo na yango te to kwa pe tozaki na kati na ignorance to senga Nzamba limbisa ba ignorance na biso po totambola na kati na ignorance ebele ba mabele lo oyo zomkomela na biso eza peut-être ba mabe oyo eza te ke oyo biso to eza le ba conséquences biso tozo payer eza ka ba malédiction outi na ba famille na biso te eza ba cause ya ba betamboli na biso moko na mokili. Et tant na biso e fongoleli biso ba porte ebele na mokili biso moko. Avant ya ko se repentir na ba lien des parents. Banda d'abord ko se repentir na mabe o biso moko to commettant ya biso moko na kibomoto na biso. To se commettant ba mabe ebele to tamboli na ba abomination pendant que tu avais le Saint-Esprit en toi to kota banda ba boîte. To sala ba makambo ebele. To vivre na kati ya banini. Eza na ba sœur oyo lelo ke bazaki ko benga na mibali na musika to tie ba caméra te bokutani te mais oyo simba bo ngana simba bo to sali yango. Est-ce que maintenant que to yena ki bonzambe to za ko se repentir de toutes ces choses ou to yeka ka Nzamba zo biso ka ndenge to sa tokola na ye na esa sœur Micheline maman Adèle sœur Adèle na yeka ka lelo oyo na mi bimisaka ka ndenge na za non nazo bibimisa ndenge nazate nazo nakota na mikotisaka na kati nayebisaka Nzambe papa na fongoleli yo motema oyo bato bamokili bazomona te mpona nga Nzambe yo mona bamabe oyo nasala oyo ebombama oyo moto ayebi te Nzambe yeba limbisanga na babomination wana nasala parce que pendant que je faisais ces choses yo ozalaki Nzambe na nga Nzambe ayebi nga lelo te alobi dès le ventre de ma mère il était mon Dieu donc il me connaissait dans le ventre de ma mère. Il me connaissait dans le ventre de ma mère. Donc, tant que pendant que j'avais 10 ans, toutes les abominations, des abominations que j'ai pu faire, n'a pas bas âge, Dieu était là, il voyait. Est-ce que je me suis repenti de ça? Lelo on a commis bonzambe, na koti na ki bonzambe. Ton alingi Nzamba banda na ka place à Zwinga. Loko la Zwinga lelo, abandi na ka lelo. Non, il faut na mi koti ça. Avant na banda ko tata na maman na basala. Na mibandi na ngai moko. Seigneur, je me répands devant toi. Na sala kiboy, na ibaka, na bimaka na mibala batu, na tongaka, na vivaka na homosexualité, na vivaki na masturbation, na vivaki na muyibi, na basongi, na bakanda, na basikson, na manque de pardon, na kota ba boite, ce qui peut na vorta, na sala na dévoiler pour que je sois libre devant Dieu. Nakomi bomba liboso muto ayebi nga lobi ki celui qui sont les cœurs et les reins nakomi bomba ne
Devant Dieu, je suis ni. Devant vous, je suis habillé. Devant Dieu, je suis ni. Na kosa l'assemblée de Bosso, na kosa l'assemblée de Bosso en Zambeta. Parce qu'il me connaît, so il a milité dans le balokuta, yebi ke na okosa. Ayebi ke na okosa. Na kosepelisa yo meso ki na zo forcer muto apesa nga bomwe. Oya motu eza ko eloko eza différence entre Ndindi, oya za na bomwe, na lion oya kufi, eza parce que Ndindi a vivre. Lion a kufi. Pona Ndindi na lion ba oloba ke lion za muta makasi. Mais ceux qui ne vendent lion oya akufi na Ndindi, mieux vaut Ndindi oya zo vivre. Mieux vaut Ndindi oya zo vivre. Komi bomba kate. Nazolo bana bino eza ngai moko témoignage na lingaka ko pesa témoignage a mutu te. Na koma ko linga ko mi pesa témoignage nga moko na za témoignage. Bana na ngai na za témoignage a libota na ngai. Lelo na isa Nzambe lobi na kozala te na mokili na kotika nini Yesu mutema mabe etondi ngai na kotika nini ya malamu yawe sala nga bolangolu nazala pesa nga motema bolingo nazala motema malamu po ata lelo nazate lobi mutoza na susala bike mwaso atambola kibo asunga ta mwana barankine tonda oza barankine partout mevo na yebana na oteke na yebana no tokabwana na mabe na préférant ngo na vie na ngai mevo na yebana na yote. Soki na moni ke tozala na mina bonde la Nzambe soki na mutu bozo simba te Seigneur kabola ngana eloko kabola kilote na Abraham ko kabola biso na makoswa na te to finga na te Nzambe sépare nous akende na gauche ngana kende na droite to kuta to pesa na bonjour moi vie na biso ya sala oya yenga na sala yanga Jésus est Seigneur to c'est Nzambe te biti na biso pendezo la ke to bonde la exemple surtout l'amour. Na yekoloba mingi vraiment on ezaka ba parenthèse na zozo tozolobela vraiment sur l'amour. Komi bomba ke pa soko za mutema mabe yebisa Nzambe na lingaka na ngako dinga kubatu mena kokaka na ngate. Nzambe yebi ba faiblesse na yo. Nzambe yebi ba faiblesse na yo. Nzambe yebi ba défaut na yo. Siko yo pa Nzambe muto azala ka ke batu ba changer. Yo pa Nzambe ozo misa ba faiblesse na yo za ba force. A osungo ndeni. Totika kosa mwana eloko ezolekela ngai mama papa e bande ko nanga ta soki ozwi tango tala message ote soit ta simata lango. À cette époque maintenant tout le monde na Facebook. Aidez-moi à souhaiter joyeux anniversaire à mon enfant. Aidez-moi à souhaiter joyeux anniversaire à mon mari. Aidez-moi à souhaiter oh l'ignorance. Maman, tango raison pour ça qui te obano souhaiter mon bali na anniversaire te. Bozo ba vie na biso to tiango na nous privé nga mobali na nga ba yebi mais nga na s'exposera te loko ata mobali na nga tie photo pona aimer c'est difficile ata mobali na nga tie photo pona commenter c'est difficile parce que na linga ko s'exposer te na yebi o ya zana nga na kati na couple na yebi o nazo vivre na kati na couple na nga na zana besoin te oloba muto yeba ke ba alinga nga to alinga nga ta sala nga to sala nga te ata soki na la kiso soki o nga nazo vivre na kati ndako za yango te mama na ko souffrir. Soki nazo la kisabino ke nazo paraître l'homme soki na kati ndako na souffrir mama po mela ta mayo za passe bo biso ba mama ba lebele ta muso muto eza piente possible o memata mwana no bozo yoka mutema ko paraître te Nzambe sala ngolo na mobali no boza be ko exposer vite ke fois no taba tu ba photo ba mona ke lobi apesa kinga bisou lobi kuna salela kinga boye lobi kuna sala asombela kinga cadeau lobi kuna boye chérie oh mama likamango nini yango siko muto azala ngote awamona lokozo torturer ayelo pa batelo komate borumela mena mutema lobi Nzambe moi so pas lekisi borumela miso ezala borumela te Nzambe kabola bangona no bongo totala soka koska kutaka ba photo bana bazé sur privé te bana bozo exposer mwana ina note na kati joyeux anniversaire mwana na batama bazo mona photo mwana boni ko exposer bana bocha ba photo na bino moko bolongola bana mwana no ina neso souhaiter joyeux anniversaire oyeba nini OK webi so fente na kata kiti tantine Micheline atela ki joyeux anniversaire tantine bombo atela ki joyeux anniversaire biswa souhaiter ki bon anniversaire mikata souhaiter ko lobela to zaka pour ba plaisir na yo moko mpara tika mwana vanda réseaux sociaux za lia mabe
réseaux sociaux eza lié à mabe eza lié makambo mabe etondi nauti kotala émission moko papa ser apesi témoignage alobi mobali alongwe Londres ake kolinga mwasi na Afrique kolingalingi mwasi na Afrique mwasi wana ifaki basakrifie ye lokola bazalaki koka kosakrifie mwasi wana te qu'est-ce que basali mwasi na mobali baza bato ba science basali je bakoti na kati ya nani ya WhatsApp bazwi sikoyo foto ya mwasi wana mwasi ya ndako azobenga mwasi wana na Afrique abandi koyebise yo na moni ba message na wana mobali na ngai okomona makamera okomelo abandi komenase mwasi ezalaki bazoluka bapousser mwasi wana a réagir a finga après bazwa juste maloba na ye po ete makambo badenge koluka basala kati ya vie ya mwana wana e marché po mwasi wana na mobali wana bazalaki ko marché bazalaki na bango na bolingo mais babandaki kokoma na acte te parce que à chaque fois que mwasi na mobali ya ndako ya Londres bazalaki bata misala mobali wana ezalaki besoin ke basakrifie mwasi moko na bota te mais ntango bakutani na mwasi wana kosima na bandaki kosima na ntango bazwa kolinga bakota na action mwasi oyo ya ndako lokola azalaki muta misala mabe abandaki kose transforme azobimela azalaki bloqué mobali wana azalaki bloqué abandaki kopermettre te ke apota na réaction balukaki photo na WhatsApp yo mutu otiaka photo ya bana no na kati ya profil bana no basenga yo te ata bafoto totiaka nzambe makila na esopa na bafoto ya bana na nga bafoto na oyo nga bafoto na nga natiaka ya kala tala biloko ya mama del se biloko loba na partager message na partager badoration na partager babiloko nyonso to ya kala nazoluka kuna bloquer ne bloquer bana ngo ezaka ba Facebook na lingaka biloko ne okomona ngateke bana nga ba souhaiter ba anniversaire nga mona vanta bon anniversaire ma fille je t'aime nzamba batela yo bon anniversaire mon mari bon anniversaire mon frère bon anniversaire ma sœur oui pour la kala tozaka na sur les réseaux sociaux te non tellement bolingo esili yo muto exposa ko katsaka ke bakumisaka yo tena ba miso basekaka yo atalika sa lembi na chato so pe na tiete koma ke so tiete nga pe na ko tiate na tiaka acheje bimoko yo ti ya pasi na mutema yo peta ko mona tela chelinga achelo ya lukuta ya hypocrisie nga mo so na mitali na tala pe na tema cash na bi na senga nzambe merci na binza bosanga bien ah oui nzamba sala bien na bezo te mutu fo ba banga ka delo za kito na mukuse oui Nazan nzambo salanga bien, j'ai rend grâce à Dieu comme ça. Ah oui. Na kumisa nzambe na naza to tika ko sala ba faux témoignage. Ba mama bol kata na makambo ya ko sala ka ba dresse à part ezo bomba mabala. Ezo pesa accès na ennemi akota manipuler mabala ezo kufa. Pona ko sala ka ba dresse à part chacun pona ko gagner 200 ngo pe bando zwa. Osombela ka ilamba moko boya malonga pete esa ila ko pedo ko te mbongo tozo sa ila projet to bomba poto so elo so kani ka osomela loko tango ngo somelo kana problème komi piu bongo edindi okana ko sa piu parce que kosa li papa les pas si ozo préférer bébé ça libala loka pour gagner pour na pocha bien ça pas OK pe na l'état koto madame Intel oui je suis femme seule et le mari non nous sommes séparés et mon mari paquet non moi j'habite plus là-bas moi j'habite à Bindu à Matembele numéro 7 moi ça habite na Zovanda na Ndunda numéro 4 à Kabwani mais bazawa na bazobota siko moi c'est ce qui fait surtout azaki na bana mibale tanga yoko comme ça bana misa soka kesu ko déclarer dans l'état atuni mais non c'était juste quelqu'un comme ça qui est venu à teka azemi mais asundoli ngai mais bazalaka maloba na yo ko kangayo oza prisonnier ya maloba na yo oza prisonnier ba acte na yo siko tanga acte on ezoko noko moko azaki ndoka saini na makamna yo pombongo wana kozolia ozo gagner plus on a ke bazozwana yangote yo mtozolia au préféré au bébé ça n'est pas mourir en Zambé pour gagner mon pied. Lobi pe Nzambe pa la la kate, diable pa la la kate. Tinel pe ka moi si mutu moko be kuna, mobali wana keleki kuna, ako alende azaki bien, azaki kateka ka dresse akenda kate. Moko musa comité, mikolo nazo kenana nukuna parce que mbila lobaki akoleka, aya kotala, akoya ifona la la kuna. Njoka ndasa memeki mambweni moko be bazoleka kuna. Mambwena yaka wala mukopa ukuta na mambwena ngocha munoko ngamwasi na biyo mambwena ngana yaka ndako ngana yebi ndako nakuta pamba teto chaki pona kwa mwa hospital tongo zoba teto chaki parce que to zali na kwa mtu ngani to selo ya mtu chaki bien se séparer moza mosa zoba ngata to ozo die ona ochate
Quand na nyoka mina ngapona zwangu boy. Quand na nyoka mina ngapona zwangu ata di na otiate. So peut aujourd'hui 5 on va na période moko nazo na yete pona pesa publicité mobile nanga na lega la période moto to doit penda 200 € na bana 4 na mois. Dernièrement ça biso 2 fois na vie. To doit penda 200 € na mois sans compter ba mbonga ba futa bana 200 €. Ba futi biso penda po to taki dossier papa à l'époque quand to ka dossier moko papa na no asala kina noté. Azaki na chômage te, azaki na social te, azaki na loko te, tozaki kaka na ngai na social na nga moko kaka. Tozwa penda 200 € yep na mois. Mais to vivra et les cas, est-ce que pour que ça tire la histoire? Dire au senza me pas fongola ki bikuke. Au moins mutu mo ba fongoli papa ya robeta ba pesa ta 10 €. O kuna je m'excuse. A fongola ki kuna kende ko beta ta boy a pesa papa 10 € to lié to vivre pe moi na pele ki moi prochain pe makamusu de salami. Ah oui. Ah oui. Zamba sali. Ko sala ka ba déclaration te. Ko la di saka bana no biloka muyibi te. Ko somba ka biloka linga nzambe tanga zo kuta yo kuto pena na pasi, makuta yo bien. Yo zo kota pena église zo senga nzambe pesa nga libala mais yo quelque part zo vivre na kopé mo na zo chine ka zo chine te. Po yepe ka lobi nzambe ata mange ka sambela te yo mto sambela ka binzambe ata na 1 € na nga lia mwa moso 1 € na ngega okele bokute na fiancé ya kile pa balo na nenga bosolo metanga tali o kuna pa zolela ko to penza bazo tala fiancé pesa libala te ah suki na nzela o ba desevanga ezala batu msuba zoka biloko na bango te na kena ngomsu na matonge na wakini mama mo azobeta bisolo alobi ezana mama mo bazaka muyibi na matonge ba yeba ki akota ya iba na secret yake na ko iba suka agenda ko iba suka na magasin mama ala mkomsusu abela akenda na magasin te mama ana magasin kandoke ko iba kenda lisusu te mkomsusu bamona penda mama ana bela na ndako ne mkomsusu bamona penda mundela ya penda tena kacha ndaka mama na soneti tinto mama ana bimi tango mama ana bimi na tito na o bato na o nini abi wi mundela yo ebiso mama boneni mikolozo yesu ko iba te o na yo iba te nini wi mama plus na magasin zo zela yo mikolo yo zo ya te bazo yesu ko iba te yo place na yo wana za musala na yo mikolo tozo monte ona yo lukola ndako mutu wana mama na bazo lokola ayebi ndako na endenge ni yo ngeti mundele wana tazana bango batabasenso kita tikela magazine polelo yo kota kano yiba koke na yo muto yibaka na yo muto lata kango na yo muto somba kama mabino nyoso tu singa matembe ah oui po lisolo ya mwana mwasi oso bozo tanga na tembe bo beta ngona ire mama Irene Masando keje la bénisse aussi parce qu'elle a mo pe boyezaka bien toza basi toza ko il faut ko yoka pe ba mateya po te ya biso na façon nyoso kota ki bonzana na mwasi wana mwana ne lelo oya inane oya zui akomi mwana wana komi lokwa kizengi mama uti ko sa feti lobi wa blanc asali se balobi mama na papa nanu babala na te mais basali si feti ko leka kutu bato bazo bala bazo sa mariage tala ba ignorance bato moke mama na papa babala te basaleli mwana feti ya mu balobi feti wana on dirait to yebite ndengeni mais mama ake tour liboso ake na magasin ake ko iba nini ya Kenzo ayibi ensemble ya Kenzo ya 120 akomi kuna elamba ngo mwana naza na ina lokola elamba ngo ekokaki mwana te azwe elamba wana akeko tekela mutu atekeli kamaradi na elamba tango atekeli kamaradi na elamba alongo lisusu akeli lisusu kana même magasin akesi koko yiba siko ya taille ya mwana na ye basali kaka anniversaire samedi dimanche lundi kaka semaine wana mwana makile komo bimene le 4 jours après makile komo mwana nelongi makile komo mwana nelongi makile bimi mwana nelongi batu ni problème bakena mwana hôpital ko ke bakena mwana hôpital opération faut batala mwana opération mutu mwana na inani bafongola mwana mutu mwana micho to bazalo kwa kizengi tata mwasi mwana mutapesi lisole pa Irene Masando tala ignorance poka ba mwana la taka kendo boso mwana la tiza wibra pona ko kana wibra na sana kufa so penda ngana ko ka sombele wibra mukolo ya kokola monika ngata ta bucha la chiguchi ah oui babi bila bo biso dola ta leona potem so papa biso bakufile lo balata ka ngota o ngana kokite na yebisi nzambe lokola ngana zwaki makasa kokokate sala bana ngangolo po bango bakoka c'est tout
Oh, pour faire connaître moi na Zeman. Oui, na lati Zeman pona kokina Zeman na ika na 2 euros na kena so moi kale so Zeman na ti moi na ngana nzoto c'est tout. Azanite. Yo pour faire que meka ko okay ko somba ya so ya combien mais ya muyibi. Tangu po yena ba conséquences ba malédiction à famille. Na yo moko tambola mabe. Na oyo pe ya magasin ba tubazola kena na nzota mwana e wo. Bon. Ignorant. L'ignorance tue. Bamakamu so peut aussi la bana so bana so ba senga bisote. Ouais, ils ont pas plaisir na biso mo personnel. Ils ont pas plaisir mo personnel, il y a ba parents. Mais ba conséquence e bana so mutu bazo futa. À quoi sert? C'est quoi le long maman wana o asali mwana ne bongo. Asali nini? Est-ce que libala wana yeku tuna papa ngona babala na kite? Sikona ndenge makambo yeko yeba na ke mama mutakene ko yibela mwana elamba. Tangu papa ngona mbobana kita ko yeba. Est-ce que libala wana ozamala? To couple wana ozamala? Pona nini to salam? Poka po ba mona biso. O lakisa. O lakisa même o ya yo eza ya yo. En tout cas vraiment Nzambe asunga biso makasi tozongisa bolingo na mitema. Nzamba yebi biso me bien-aimé. Nzamba yebi biso malamu koleka biso moko to meyebi. Moto asala mokili ayebi yo banda na bibo mama na yo. Tout ce que tu as fait dans ta vie ayebi histoire à vie na yo. Banda premier jour, tina jour komi lelo ayebi. Komi bomba te. Kozwa pe ko banda pe na vie na katikati te. Parce que Nzamba zunga awa na bandi na Nzambe apona kene na Nzambe kuna te. Banda na Nzambe lea mopo zongisi na Nzambe na sima. Olobi papa c'est vrai na kutenu na awa. Mais de awa avant koma apona kende kuna nazalaki na koto. Siko bandi ko talise ba o nanu na osali siko babenga ngo réparation. O bandi ko zongisa na bisika to bima, bisika to uta, place ni ndenge ni to tambola ki mabe. Na uti ko lobango awa Nzambe. Lelo o tozolo ba homosexualité to salango. Soki yo sala ngoto yo mibombi no plamisha na mengana sala sala na mama. Pour le peut-être yo ka solo bi na olo bango na za na vidéo. C'est ma vie passée, Nzambe akangolanga j'étais jeune, naza nango te lelo Dieu m'a fait grâce naza o naza na posa na lo bango te o ayebi o ayebi tayi parce que je ne suis pas là pour m'exposer non plus, mais nazo lo ba oyo bisika Nzamba longolinga. Mabomba ngote. Pour ta zona bomba ngo pano Nzamba ayebi. Nzamba limbisanga lisusu nangaki na senga ba mama na ngai oh Yesu bande wonanga basi bande wonanga mibali ba papa ba ya baleki to senga limbise bele muto aluki musala depuis longtemps na vie na zozwa ta leleli Nzambe pesa nga musala Nzambe pesa nga musala Nzamba pesa musala okomi na musala okomi moyibi osala na hôpital ba dra ba besui ozobimisa okena ona ndako chrétien. J'ai fait cela. Et je me réponds de cela. Nazo se repentir pas na bino bat bo talanga te. Nzambe wakelanga. Banda ko sala musala moko na kotanga kombo na ngote parce que zeyebani. Nzamba yebi musala wana. J'étais aide-soignante. Je suis aide-soignante. Mais j'étais parce que j'ai travaillé là-bas mais je ne travaille plus là-bas. Et na moni batu babandaki kozwa tellement biloko au début je ne le faisais pas ça. Batu bazozo biloko mona boy muta kota ki bomo mafuta bendi mutu boy mo esui abimi na a force ya komona baninga na koya ki na erreur na komo ozwa mo boy mo mafuta Nzambe limbisa Yesu Jésus to sali ba Nzambe na ngai oh là là que Dieu nous pardonne. Ah là là. Seigneur, pardonne-nous, Seigneur. Nous sommes des pécheurs devant toi, Seigneur. Nous ne sommes pas dignes de toi. Toujours batoza bana na Nzambe toza mosika na yo. Toza la volonté na ote. Je ne fais pas ces vidéos pour m'humilier. Na olo bano po yo mtozo salango te. Nzamba zo sepela te. Lingo mona pasi ba fingo pona Nzambe. Metango azo ya kuto papa ya Tom Salobi. Tango azo ya kuto pendo ozana yo obazo kanisa te baloba kanisa ma ba kuto na ngote. Osenga musala lelo koma oyiba na musala wana.
Tant aux autres qui ont musala ebisi mutu wana obiga engagé ngai na zona souffrance na nini soko engagé nga na osala lo musala kitoko po osalaka mais loko moko lobanga na eto bakisi muyibi likolo loko bafutaka yo mais yo bakisi loko moko na CV na yo zangisa ko bakisa muyibi parce que oya sali oyo kuna sali leke biso ba chrétien tote ya ke ko yibe za mabe biso pe to koti na lo ba témoignage à mutu te na lo bangai je le fais. Peut-être que non, elle est venue pour juger, je ne juge personne, je parle de moi. Ce qui est le cas dans le lobby pour sentir que nga pe na sala ngata une fois. To na sala kango, na tika. Gloire à Dieu. Mais je ne te juge pas. Je parle de moi. Et je me réponds de ça. Ne me dis pas que je ne me suis pas repenti de ça aujourd'hui. Et c'est là qu'on a les laranza. Pas passer la gagne surtout dans les cas. Na fongo laranza mbote na lobana. Même les abominations que j'ai pu commettre dans ma vie. Il me connaît. Il me connaît. Il me connaît. Il me connaît. Que Dieu vous bénisse. Certaines choses, ma péché nous sommes aux hommes, aux lobango, aux salés l'oroté parce qu'au ticket on enté. Tant aux amants en ensemble, tant aux salés l'homo boy. Oyo vivre pendant que le temps on a osé le ko nzambe za que ça la papa nini. Il pensait quoi de moi? Réaction des nini. Aotela ke mwana mobwe na lingaki o Yesu. Aotela ke mwana mobwe na lingaka mingi. Mais mwana wana zo yebate ke grâce na ngeza makasi na kati ya vie na ye. Mwana wana zo préférer vivre na abomination. Oh Jésus. Limbisa ba ignorance na biso bata mokili papa. Ya solo nzambe ozanzambe likolo na nyonso perdre pouvoir ya loboko na yo te. Ewe kolemba biso te toza basumu kisinia. Pardonne-nous papa. Ozanzambe bolingo. Bolingo na yo eza comparable na mabe na biso te. Biso nde bato mabe yo ndo za bolingo papa. Kotika biso te. Nzamba tika biso te. Soto continue na baliro tozo kende. To mona nzambe te. Ata yo mtozo kanisa kokomi te mamoza musika. Oh là là. Et ça n'a pas si. Oh là là. N'a pas passé mon temps. Tout réparer. Tout réparer. Tout est comme il y a. Ça m'a bien dans le sala, c'est pas bien. Au Québec, hôpital, au bimina drap. Au Québec, hôpital, au bimina suit. Na utaki hôpital il y a en 2016. Et là, on a kangaki na lisusu. Na koti na utobota. Na lina bimana mona ki besui. Na koti c'est na valise. Pendant que je mettais ça dans ma valise. Et là, on m'a dit, qu'est-ce que tu fais encore? Tu t'es repenti déjà de toutes ces choses. Pourquoi encore? Na kanga valise. Na fongola valise. Na kanga valise na bimisa ki yango na valise na ngai. Tentation ezalaki fort. Mais puissance nzambe kati na ngai empêcha ki nga na commettre erreur wana. Parce que son a commettre ki yango balingaki na nzamba balingaki ba réclame ba kanga na réclamation et loko wana. Loko les salité o natikaki et que na senga na nzamba sunganga pona biloko na sanza ki na zone na zongo le soute na koma mboate. Na kanga valise. Témoignage à solo les témoignage ya mutu ye moko. Ezala ka témoignage à mutu te. Yo zala ka ba témoignage à bato. Mama Adèle wana soka lo balba mabe. Mama Adèle wana zaka na ksa. Mama Adèle za boye. Oui, ezanga. Bon yo témoignage les nini. Est-ce que yo pose un témoignage? Ngana lo baba o ngana sale. Ebu po yo sala mo koka ko sala mo te po mona ke na zana na makambo na so na tika ngolo bi ba okanga suna. Ba okanga na mote. Ba okanga na mote. Na beta mo na 2016. Musala ona olo bakena na zwa biloka bat na musala na 2012. Na sala musala wana 5 ans 2002 je ne volais pas. Je n'ai jamais volé. Na zako simba biloko na bangote. Mais à cause ya ko voir bat ba komi okuna bimaki bon ndeko ena zwi savonte moni voix na nga même quitter. Na zalo ko mtu ba betting asiko na minto na oka na mi yoki faible. Ça veut dire que nzamba zo appelle au compose que na minto siko na commence ezalo ko nzamba zo alongolinga poa moko boy.
na senti pena mama boko nanga na oko machango tena machango suki. Donc je sens que on dirait nazaki nazo sentir lokola kilo moko boye zo longo. Ba batala ki bandeli ba moni même fois na ngezo changer. Na si force. Parce que na voué loko mso batebe bazoko ko avoué te. Ne bandela za ko ibate. Ma prena comme ozo biloka batu na musala. Soko ozo lokola témoignage pour ozo sala ngotika. Nzamba pambola yo. Gloire à Dieu. Soko ozo lokola kostlicho na préfère ko to tilanga makasi. Ko tsolanga ko totena miso batu benga pena banda oseka pona osekiso. To sekana yo. Mama de lozo ibobeti lisolo mo banda oiba na oseka makasi na yo. Mena kanda te. Na oseka. Na kanda te. Ole ko to bete na mo ko bete no te benga penanga messager na ngeza benga to ko seka na yo. Nakomoiba. Nakomoiba. Mon appelle moi savon à bimisi. Est-ce que pendant que dans ba savon, est-ce que j'ai manqué l'argent pour acheter ces savons non? Ban vie moko péché moko gratuit. Péché moko gratuit. Yo filé. Na tiki na bandaka mon na bandaka te hein. Na tiki na 2012 wana na tiki na quel chose ko bota na 2016 muyibi yana ninge kanganga na koti hôpital besui parce que hôpital na Flandre hôpital ango na kombo na otanga te hôpital ango na Flandre ezaki pena mutu e besui ba pesa ate hôpital mingi komi yo moko fo na besui na yo bato ba bota mikolo na ebite se ke komi partout mais certains hôpital bazara suna besui pena pona ba patience o baye il faut bomema besui na bino na ju besui pena na kangisi. Tant on a bimana na valise. Nakangi. Nzamba bloko si ade. Ama aisi na pena lukuta makasi. Bimana mo batala. Culpabilité moko elata nga lwa mutu basukili na mai. Na kokate na fongoli susu. Na bando zo msapela ilo na lo na place na ona kangi valise nde na kota inde na bimi. Na tikia. Lata mwana zui bombo epa batu na okima mbao na ozongisa. Sifo na futa mbongo bombo mwana ngali na ufuta. En tout cas na miyo ki bien te salinga pasi na ngaki na partager na bino. To jija mingi te to bondela pona ba bazo koya. To bondela pona basi na Nzambe, to bondela pona ba na Nzambe. To bondela pona batu na soto bazo sanelanga musanelanga na Nzambe. To bondela pena ba bayebi Nzambe te. To bondela pona ba veuve, to bondela pona ba orphelin, to bondela pona miyibi, to bondela pona bato barando, to bondela pona bandumba, to bondela pona bato ne soto bazo commettre moto me mabango pa Nzambe. Mikitisa pe mitia komitango zo me mabango ko me mabango te Nzambe na memeli yo bango. Lobi Nzambe toye na ngai pe na mikitisi na mikoti na kati. Parfois nous avons fuka mi na mona lokola na fuka mi na obi matamo mulaidi boso Nzambe. So na komna niveau muso na fuka mi na mona lokola na muso mutafuka mi tozana na moi makolo fuka mi kasi etaka mo mulaidi. Lebo boy pona ibisa Nzambe pena na za eloko te na lali. O lali. Ta on lala kana mona abedaki. Oza sko lokola etoko. Yesu kwa to. O lali. Parce que son afuka même sous bon son afuka même sous nos amants moulay son a comme le niveau sous les prières son afuka na mona comme moi milay mona na Suisse qu'on a tellement Nzambe na zaka moulay pour na l'action pena que na zelo côté na kiti suna mi na jusqu'on a mitiki pena na milali na mabeli na misemboli na jusqu'au mutu na na tombo ete na kiti sango lisusu pour na olbake ngana kita ya mata que Dieu vous bénisse na mi yo ki bien te. Pas parce que pour na salini mezak parce que to bondela pena ba oyo nanu ba koite ba sali oyo nanu ba koite kati na bango pe ba faiblesse eza to senga na Nzambe o azo maintenir bango debout abatela bango lisusu makasi abomba bango lisusu na protection le boko na epo lokola ba telemi faiblesse nyo sote ko ya Nzambe pesa bango makasi ya ko résister liboso ya faiblesse wana po bango pe ba koisa mate. Pour bakoye beleso bango ne sotu bakoye sambiso pe tozana posa na bango
Ceux qui sont tout au bas faibles, nana au soutien parce que vous qui sont forts supportent les faibles. Ceux qui sont tout qui sont faibles, mais nana au télé mis banane. Alors là, c'est ça vraiment. Bah oyo, bah kotaki bazaki occasion ya kolanda ngai nzamba pambola bino. Toté sur l'amour, tolakisi bino bolingo ya na lik. Moi si oyo ayaki na vase kosokola Yesu makolo. Mwasi wana alakisaki Jésus bolingo na ye. Yende mutu alakisaki Nzambe bolingo. Po ye mutu yaki kosokola makolo. Tolobeli bino na Jean 8. Mwasi oyo oyo ba memaki epa Yesu po etike bakangaki na adultère. Yesu a condamné. Alobaki ke oyo nanu asala lisumu te abamba ye libanga. C'est que Jésus alakisaki nde bolingo epa ya mwasi wana. Donc, on a vu que ça a deux sortes. Bolingo oyo muto la kisaka muto na bolingo oyo nzamba la kisaka biso. Donc, nzamba sunga biso zwata ya ko priaka pona baninga. C'est vraiment important. Ce qui peut aussi au seka muto moka ko isama. Même so pasteur oyo seka ko isama mais pasteur on aime so bondelaka ata pona ata une fois. Na koe ole ke na moment oyo zaka faible ya sunga kayo. Yepe na moment comme faible folie ke yo sunga ye ozo seka ye. Et là, on est là, c'est que yon de motel, mais hôtel makaka. Pour l'interrogation, je suis tout aux avassoumés. Babi moto a monté que Zambé na zamoto, na ba pambola bino. A pambola mabota na bino bisika nyonso na lobi mabe. Na singi bolimbisanga na kombo Yesu. Bolimbisanga vraiment, bolimbisanga vraiment. So na beti sibino mabaku bolimbisanga. Mais nazo bakaka makambo tozo vivre. Tant on a le homosexualité parce que le long temps le bakina salango te oui ceux qui au salango te tant mieux. Majorité ya bana auto vivre na kati na Afrique to salango. Na lobi to salango to je me suis mis. Pour moi na lobali comme te na milonga to salango. Nous avons vécu dans les carinages to vivre na ba makambo wana. Peut-être to salango te na nini molinga peut-être mutu moko ebisa ko kenga na za musika samba misa imba misa peut-être to salango ta une fois na vie na yo. Toutes ces choses nous devons nous repentir de ça. To banda na Nzambe na katikati to banda na ba to banda na ba ko réparer le passé po bisika tozo kende tozala laver po mutu moko condamné yo te Nzambe nani Job Nzambe Satan a réclamé alobi azokumisa okaka pona bozu pona biloko pesa ye soko longoli biloko wana msusu akozana bolingo wana te Nzambe oya permetaki basimba Job parce que ayebaki Job ayebaki ba capacité oyo ezalaki kati na Job ayebaki ke Job azolingaka kaka pona bozute yango apermetaki ke basimba Job parce que Nzambe ayebi biso ko pesa biso épreuve eza likolo ya kobondima na yo te soki ayebaki ke Job azalaki na ba capacité wana te et que soki basimbi Job soki Job asimbi Job biloko ya Job akobondima na ye kokoisama Nzambe alingaka permettre te batante ye kote wana non a permetaki batante Job kote wana parce que ayebaki ke kote wana motema na ye asimbaki déjà motema ya Job ke akokaki kotika Nzambe na ye te mpona bamatériel nayebisaka Nzambe pambolanga mais s'attacher na besoin mokili oyo te Nzambe apambolanga mpo naza moto naza besoin d'être béni mais que je ne m'attache pas o naza na ndaku naza na bamituka naza na eloko boye nakomisa biloko wana esala nga motuko nga motu nakomi te Seigneur donne bénis-moi mais détache-moi que je me détache de toutes ces choses que na s'attacher na yo Nzambe que je me détache de toutes ces choses de toutes ces richesses que je m'attache à toi. Sur ça que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bino nazo mona bakombo na bino te kamereza ya kobaluka mwana nanga moto aidaki ngai pona na salango na otanga kombo nete ngai yanga na tanga te mama nanga ma fille que Dieu te bénisse Nzamba pambola yo po yenda ibi musalo sali azo misila yo baone soto bolandaki na yebi bakombo te nazo tanga te bolimbisi ebele mais Nzambo ya moni bino yo muto zongo na ndenge ya malamu Nzamba pambola yo yo muto po partager que Dieu vous bénisse yo pe muto oyo zo yango na ndenge ya libaku na yaki nanga na yebi via muto te na yaki pona ko juger muto te na yaki pona que Dieu vous bénisse Nzamba pambola bino bino ba partager ba pe ba ko zo ta ya kotala ngona sima que Dieu vous bénisse soki na BBC côté na BBC qui na za muto na ba masumu ebele na ba défaut na ba erreur ebele bolimbisanga
oyo paza na conseil mosusu ya malamu ya kopesa ngai bopesi ngai conseil po ete bisika na bebisaki nayebaka ezalaka boye te ezalaka boye. Bon week-end à vous tous, que Dieu vous bénisse. Beaucoup papa de Pambolio, le maître de temps des circonstances, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin de toutes les choses. Nous avons dit alpha, oxys, oméga, tika et le boko no yanguyan zambe za likola bomo na biso. Bipa ino soto to baby sina kibomoto zambe limbisa. To sengi zambe papa, o nezo soto lobi papa, etika o ya malamu zambe ezo bisika na kati ya mitema ya bana na yo, o ya mabe papa ezala nil et sans effet na kombo na Yesu. Le boko na yo zambe tambisa biso to kabi journée mokolo na lelo pe weekend wana maboko na yo ya osoko kusangisa biso surtout tozanga te kokomisa komona to sele pe makila pe to signer dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Bye bye. Shalom, shalom à vous tous, que Dieu vous bénisse.